batubaza na pasi ya mwana abisi mokili na mai mesi mapela nubakini tele Kombo ya tata mwana pe tata mwalimu mwasantu papa apesaki ba chapitre misato oyo otoko kakotanga tolobela yango kotange kozala mingi mekolobela zala mokose tozo wabanote na bande koyo bakotanga nanda mokanda ya liboso papa apesi ezali mokanda ya Luka chapitre 17 Kobanda kotanga na verset 26, tokosilisa na verset 37. Luc chapitre 17, verset 26 à 37. Mokanda ya mibale, oyo papa apesi, ezali Apocalypse, chapitre 20, verset 7 à 15. Apocalypse chapitre 20, verset 7 à 15. Nzai kusu ya Yohane chapitre 20 verset 7 à 15 nde tokosilisa na mokanda ya Ezekiel Ezekiel 18 verset 24 à 30 Ezekiel chapitre 18 verset 24 à 30 otanga yokozala mwa mingi mekolimbole kozala mokose Toko banda na mokanda ya Luka. Tolobaki Luke chapitre 17 verset 26 Toko silisa na 37 kotange zali boye Tango mokolo ya mwana ya moto ekokoka makambo ekosalema ndenge esalamaki na tango ya Noé Batu bazalaki kolia pe komela bazalaki kobalana te mokolo Noé akotaki na masuwa bongo mai eyaki kodindisa mokili Mpe ebomaki bango nyonso ekozala lokola na tango ya Lot Batu bazalaki kolia pe komela bazalaki kosomba pe koteka bazalaki kokona pe kotonga bandako kasi mokolo Lot alongwaki na Sodom Nzambe akweyisaki moto ya fololo Bongo batu nyonso bakufaki ekozala pe ndenge moko mokolo mwana ya moto akomilakisa na mokolo wana moto oyo akozala na libanda akota na ndako te pona kokamata biloko na ye Ndenge moko pe moto oyo akozala na bilanga akozonga na ndako na yete. Boka ni samwasi ya Lot
Moto oyo akoluka kobikisa bomoi na ye akobungisa yango. Kasi oyo akobungisa bomoi na ye akobikisa yango. Nalobi na bino soki batu mibale bakolala mbeto moko na butu wana bako kamata moko pe bako tika mosusu. Soki basi mibale bako zala konika ble esika moko bako kamata moko pe bako tika mosusu. Mibali mibale bako zala na elanga bako kamata moko bako tika mosusu. Bayeko li batuni ye mokonzi makambo wana ekolekela wapi? Ye azongisi epai ebembe ezali bandeke oye liaka bibembe ekosangana kuna. Toleki na mokanda ya Apokalipsi. Mokanda ya Apokalipsi chapitre 20. Toko tanga kobanda na verset 7, toko silisa na verset 15. Elobi boye. Nzambe alongi pe akati makambo libela. Soki mbula oyo nkoto moko eleki bakotika Satan pe bako bimisa ye na boloko po akende kokosa lisusu bato ya bikolo nyonso ya mokili. Ezali kolakisa Gog na Magog ye akosangisa bango esika moko po na kobunda bitumba. Bako zala ebele penza lokola mbuma ya zelo pembeni na ebale. Bongo bapanzani na mokili mobimba pe bazingi basoda ya Nzambe pe vilu oyo ye alingaka kasi moto ekowuta na likolo mpe eye koboma bango. Tozongeli esika wana, kasi moto ekowuta likolo mpe eye koboma bango. Bongo Satan oyo azalaki kokosa bango babwaki ye na laki ya moto mpe ya fofolo. Esika babwakaki nyama pe profeti ya lukuta kuna bakozala komona pasi butu moi seko na seko. Kosambisa mayasuka. Bongo namoni kiti monene ya bokonzi ezalaki pembe. Ekimi na misu na ye mpe ebungi libela. Na sima namoni batu nyonso oyo bakufa ezala batu minene to batu ya pamba batelemi liboso ya kiti ya bokonzi. Babuku efungwami bafungoli pe buku mosusu yango ezali buku ya bomoi. Bongo babandi kosambisa batu bakufa moto na moto na makambo oyo ye asalaki pamba te nyonso esi ekomama na buku wana. Ebale ezongisi batu oyo babungaka na mai
liwape mboka ya batu bakufa ezongisi batu na yango bongo basambisi bango moto na moto na makambo oyo ye asalaki. Liwape mboka ya batu bakufa babwaki yango na laki ya moto. Laki oyo ya moto ezalinde liwa ya mibale. Mpe motu nyonso oyo kombo na ye ekomama na buku ya bomo ite babwaki ye na laki ya moto. Tokei na esika ya suka. Na mokanda ya Ezekiel. Chapitre 18. Kobanda kotanga na verset 24. Elobi boye. Nzokande. Soki moto ya bosembo. Atiki kosala malamu. Pe abandi kosala makambo nyonso ya mabe. Pe ya soni oyo batu ya mobulu basalaka. Bokanisi ete akobika ata mokete. Na kobosana makambo nyonso ya malamu asalaki. Akokufa po atiki nzela ya malamu pe akomi kosala makambo ya mabe. Bino bolobaka yawe azali kosala mabe. Bato nangai ya Israel, boyo kamalamu. Ezali bino bato bosala kamabe. Soki moto moko ya bosembo atiki kosala malamu. Abandi makambo ya mubulu. Mpe akufi. Boyeba ete mabe na ye moko moto ebomi ye. Kasi soki moto ya mubulu. Atiki mabe pe abandi kosala makambo ya malamu boye baete akokufa te. Akoki akotikala na bomoi pamba te aye koyeba ete azalaki kosala mabe pe aboyi yango wana tina akufa ezali te. Nzokande bino ba Israelite, bolobaka yawe azali kokata makambo na bosembo te. Ezali bongo te, ngai nasala kamabe te. Ezali bino bato bozangi bosembo. Ngai nakokata makambo ya motu moko na moko na bino, na ndenge bizaleli na ye ezali. Ngai nkolo yawe, moto na lobi na bino boye. Bobongo la bizali na bino. Bobo ya makambu nyonso ya mubulu oyo bozali kosala. Bomi tikate yango eme misa bino ngambo. Boki ma makambo na bino ya mabe. Bobongo la makanisi na bino. Mpe mitema na bino bosala ete ekoma ya sika. Bato na ngai ya Israel, pona nini bolingi kokufa? Ngai nkolo yawe nasepelaka te na liwa ya moto. Botika mabe po bobika. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Mwalimu Sana. Chers amis, désolé. C'est les réclames, c'est ainsi, nous sommes loin, donc le temps que le fichier soit ajusté, le temps d'ailleurs, moi, de retrouver ma télécommande afin d'ignorer, car tel est le programme, désolé. Le papa a lobby, il y a Noé, et Zalina Genèse, chapitre 6. Bah, et balingi kotanga, bokokende kotanga, histoire nyonso, et Zalina, chapitre 6. Kino na chapitre 7 bokomona ibandeli na ndenge suka kindenge papa uti koloba. Likambo ya monene oyo papa azali koloba azali kokebisa biso.
Totiki nzela oye sengela kito landa. Tobungi tokoti na zamba. Makambo yoto zaliko sala ezaliko sepelisa papate. Toyoki kuna na mukanda ya Luka. Nkolo Yesu mutu alobaki. Akompare makambo yelekaki na tangu ya kalandenge nzabe molimo musanto azaliko loba. Nkolo Yesu pe asala ka komparezo wana na tangu ya Noe. Na makambo yelekaki na Sodomo na Gomor. Wana nkolo Yesu mutu alobaki. Lelo nzambe ya misatu. Molimo musanto azongeli pe komparezo ndenge nkolo Yesu alobaki. Ndenge papa pe azongeli yango azaliko kebisa. Nkolo Yesu akebisa kina bayuda lelo papa zaliko kebisa epa inabiso nzambe molimo musanto. Alobi ezali blague te. Makambo yonazo kebisa bino bokomi kosala ndenge baninga na bino basala kina tangu ya Noe. Esuke la kibango ndenge nini. Tata nzambe asilika kilikambo ya bana ya, na tangu wana. Bazalaki bitumba etambo la kibisika nyonso batu bazalaki kobunda. Nde tata nzambe asilikaki alobi malamu na boma bango po makambo ya bitumba esila. Tango asali ndenge wana papa ayebisa kabiso mbala na mbala. Alobi masumu ekokaki kosila memwasi ya kam mutu akotaki na nyoka alataki nyoka na loketo. Tangu abimaki nde mabe yaki kozonga lisusu. Ntina wana tata nzambe yaki koboma lisusu na tangu wa Sodomo na Gomor. Po babebi saki penza kosala mabe mingi nde tata nzambe abomaki bango. Lelo papa azali kokebi sabiso baki bangiste. Papa azali na posa lo nentango tolandi malobana ye na tongo. Na suka alobi nzambe azo lingateke batuba kufa. Posa ya tata nzambe ezali ete batu babika. Totangi yango na maloba ya nkolo Yesu. Balobi nzambe azali kolingateke batu bakufa metoti kande kosala mabe. Konsiansi ya mutu na mutu totala. Mangomba ezali ebele na mokili. Ezali kotambu isama na batu. Basangani basali bavotu babimisi reprezenta legal mokonzi eglizi na bango. Sel eglizi kimbangiste. Ndenge toyebi banzembo ezali koloba lingomba ya ntoma euta na lola. Mokonzi ye moko nzambe bandiminde ba angelu. Totala bizaleli na biso nzoka nde lingomba na biso yangode sengela kepesa ndakisa na mokili mobimba. Pamba te tozali kofanda na banzambe esika moko. Paraporo na ba eglizi mususo yetikali libanda. Bakokani na biso te. Makambo mingyo yo biso toyebi, mingyo yo bapapaba zo yebi sabiso na kati eglizi kimbangiste. Mangomba mususu bazali ata idemo kote ke makambo ya ndenge wane kotiko zala, mebiso toyebi yango. Lobi tangu toko kufa, eko zala foti ya nani. Nde papa azali ko yebi sabiso, makambo tote ya kibino tangu boyeko laki katekshisme. Tangu bo lakisa kibino doktrini kimbangiste. Tango bateya kibino etike ya lingomba na biso bizaleli ya mondimi. Makambo toteya kibino ezali yangote boko niko sala lelo. Kinga na nabarezo sosyo, koloba na nabarezo sosyo. Mokili mobimba mba mangomba nyoswe vandi kimia. Mebatu bazali koswana, kobunda, kofinga kaka bandimi na biso neglisi kimbangisi. Ezako sala papa pasi na motema. Oye zali likambo yo papa sali rappel mbala oyo kimbangiste nyonso yoka. To yoka peto chi andelo. Eglise kimbangiste ezali eglise ya soumission. Soki papa alobi likambo. Ata esala ki yo pasi. Tolobaka yingeta papa. Papa komaki letre circulaire. Na 2022. Alobi. Fini avec les audios na makambo ba réseaux sociaux. Papa komaki mukanda depuis 2022 a petisi makambo ya ba réseaux sociaux. Oyo bazali koloba lelo na ba réseaux sociaux bazali bakimbangiste toto benga bango bazali bakimbangiste te. Na dimanche papa alobaki batu ya kodefa bazali na kati ya lingomba.
Totala lingomba ndenge zali kotambola. Oyo nyonso ayebi ete makambo azali kosala. Papa azali kosepela na yangote conscience na yo moko. Ela kisayo ke makambo azali kosala papa azali na yango na esengote. Yango apesi biso ba mikanda oyo misatu oyo touti kotanga. Makambo oyo tozali kosala mutu na mutu. Tala liboso kuno zako kende eko memela yo bomoi. Toi comme me la yoli felo pasi ya li felo comparablement na bande ko na biso yo basala ki na tangu wana na Sodoma na Gomorra bazwa ki alimenti te ba pelisa moto uta ki di kolo e kiti e ye ko tumba bango ndenge to uti ko tanga na Apocalypse ba ye bisi biso ete eza la ba e ba kufa na mai eza la batu ba kufa ki na banzela nyonso to ye ba ete mokolo wana batu nyonso tu bakobima moto na moto akosamba buku ya monene ezali na tongo papa alobaki yango alobi moto nyonso likambo zali kosala ezali enregistre yango toyoki awa ke bakolandela bizaleli ya moto na moto pamba te tangu nyonso tozali kosala bazali kokoma yango erere ezali te tangu bakobimisa tablo balobi tala makambo zalaki kosala Mwayo diskite ezate, ezali lukula mutu wazako mitala na televizyon. Yango papa zali kokedi zabiso alobi toti ya ndelo. Bako tuna mutu teke osala kibo yosala kikaka yomoko komo na televizyon ebimi ndenge bayebi sibiso. Buku ezali ya kofungwama, banda obota mama kambu nyonso zali kosala, ezali anregistre totangi yango. Me toutfwa ba papa na ba mama ba kimbangiste. Esika totangi balobi ezali na batu mususu makambo yo papa azali koloba ekokotela bango te kobanda na Ancien Testament na Nouveau Testament c'est-à-dire première génération deuxième génération troisième génération bakufa kana bango me babanga kate awa peturo yo papa récupérer batu nyonso po ete dernière chance Me balobi ezali na batu oyo bakombo na bango na buku ya bomoi eko mama te. Batu ya ndenge wana tangu tozali na bango lisanga, bango nde bazoti ya trouble na kati ya lingomba. Soki papa alobi, bango ba contredire. Nzoka nde eglizi kimbangisi ezali eglizi ya soumission. Soki papa alobi, atali kambo yango ezali biso pasi ndenge nini. Tolobi inge ta papa. Fini. Tomoni na mokanda ya Job, chapitre 1, verset 6 à 8. Kaka likambo moko wana ezali lisusu na chapitre 2, verset 6 à 8. Nzambe afandi ba ange ba kei. Bakutani liboso ya tata nzambe pona kopesa ye lukumu. Tata nzambe atali bango bienke bazali na mapapu motoba bango nyonso. Balati informe bango nyonso. Menzambe abosa nite alobi oye ezali satana azali anj nangayite. Atuni yo uti wapi. Alobi nakenda ki kotambo la kotala mokili. Tata nzambe atuni omoni mutu nangayi mwana nangayi abolingo ya yoke la kangayi Job. Satan abandi kodiskite na nzambe ba anj mususu ba seretire ba panzani. Pona nini ba kima ki ba seretire ba yebi kebiso ba anj to diskita kana nzambe te. Yango bazipa kama papu na bango na misu bako tuko tala na nanzambe longi na ilongite. Misu na misu. Mapapu mibalezo zipa misu ezo popusu zipa elongi. Mapapu mibalezo zipa matambe ya makolo tatanzambe amona yangote. Mapapu mibale ya katikati ezo pupula ye ozali musantu, ozali musantu, ozali musantu. Ba anje. Tatanzambe a dekuvrir satana kati ya ba anje malgre ba lata ki ba informe bango nyonsu. Lelo ba oyo bazali koloba papa petisi batu bazali koloba na temple papa lobaki mbala ya liboso aye koloba lisusu avantere mbala ya mibale mena ba réseaux sociaux batu bazako continue koloba makambo ya mabe ezako sala soni na kati ya lingomba banda lingomba e banda makambo ya boye e mwana na nano te ndenge papa lobi ba signe de temps moto na moto omituna Ozako salo kanisi ozali kobata ma. Tala na mukanda ya Luc chapitre 12 verset 2 à 3. Balobi makambo nyonso bozali koloba na bandaku ya kobombana.
Eko bimali banda polele batu nyoso bakomona yango. Makambo nyoso tozali kosala na nkuku. Eko yebana na batu nyoso nde papa na tongo alobi bisika nyoso bozoke nde kosala bareno ya mabe. Ezali koyebana. Nkolo Yesu alobaki lelo tata Molimo Mosantu aza koloba. Pona kosilisa nzambe Molimo Mosantu na mukanda ya Ezekiel. Alobi bana nazali na posa ete bobika. Ndenge alobaki ke nazali Moyizi te. Posa na ye zali ete bakimbangise tokota ebele na nkembo na pasi oyo tozali komona na kati ya lingomba. Nde alobi mutu mabe soki abongwani akiendelo atiki koloba na barezo sosio atiki kosala makambo oyo papa azali kopekisa. Olobi lokola nzambe alobi nasengi bolimbisi na kozongela lisusu te. Papa alobi mutu ya ndenge wana mokolo ya suka akokota na nkembo. Meyo mutu bandaki malamu mwana ya papa mwana oyo papa alingaka mingi okoti na buzoba na mubulu ya kofinga koloba kosala babetizi oye zaliko yote zalingomba soni. E plus grave encore eko mama na kati ya Biblia ke batu bako banga na nzambe te. Na biloko ya bosantu bako tosa yango lisusu te. Ba referansi onyoso tozali koloba landa bizaleli ya batu oyo bazali koloba na ba rezo sosyo. Soki otali ebandeli na ye na nivo akomi bazali batu oyo babunga batu oyo bakombo na bango na mukanda ya bomoi. Ezate babanda kofinga kala banda tokota na bokabwani oyo 2001 tilelo kofinga 2002 tilelo. Référence mususu ezali na Apocalypse chapitre 13 verset 8 ezali koloba ndenge wana ke ezali na batu mususu bakoki kobongwa na te ata botei bango ndenge nini bakombo na bango na buku ya bomo yekokota te baza. Li destine na moto ya li fero. E sika toyoki ete, moto eko uta likolo, eko kita mbula ya moto oyo papa azali koloba. Ako boma lisusu na maite, ako boma lisusu na ndenge, ezalaki na tango ya kalate. Me pour le moment a prepare biso alobi, mbula ya moto eko kita e uti likolo, e kiti pe eko sili sabatu nyonso ya mabe. Tango yangoyo nde papa alobi nazali na posa te ete bokufa. Toti kabakimbangise na mokili mobimba baye nyoso bazalaki koloba bayoki si lingomba soni na barezo sosyo. Toti kapapa asali exception na mutu ata moko te. Asali exception na mutu moko te alobi fini na yoka lisusu kimbangise koloba na rezo sosyo te. Batu nyoso bazali kolanda a travers le monde. Nzambe alobi bisonyo sotolobi yingeta papa. Oya kozonge la lisusu, yena nzambe na yendenge akokuta na naye, apesi example ya Sodomo na Gomor, apesi example na baoyo bakufa kina tango ya Sodomo Noe. Oya zalina matoi ayo katobanga, tokti andelo, tozonge la lisusu, telobi papa aloba yango, lobi papa aloba lisusu, dingomba na biso le 12 precepte. To swana kate, to bunda kate, to finga kate, to tosa kaleta, ndenge papa uti korapele. To zonge la mutu na mutu, tala conscience na yo, tala motema na yo, ozali kotambo la ndenge nini na makambo yo papa uti koloba. Soki, ozali na kati ya bapotopoto wana, bima, tubela, tiandelo, zonga na kolanda makambo yo papa azali koloba mokolo ya suka to bikisama. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Merci grand pasteur. Ok, non, voilà. Tout la nignos. Et l'accès qui m'a kombo est en a l'ibosso. Et qui est coloyé sur le bac. Zambra Konisa Mokina, quatrième génération. Et mes laxités y a honte aux alliés. On a nini, bitumba, koué lana, ma belle école ingana, tremblement et vassalana, et zoumanaro, maïma kotona.
ma belle épée n'a dit qu'on passe quoi. Pour les années, on subit les mots. Si les gens ont la quatrième génération, mais ce qu'on a envie de mon nez, n'est qu'on y est la vie. Elle est bossée, c'est là qui est. Mais tout le monde a confié, il y a un peu là. Mais, boule à l'école bêta et à moto, la mort au camp. Vamos bien, vamos a ver. Tú continúes con esa mami. Si tú te lo sabes. Bon, voilà. Mes chers amis, on est en direct de Nkamba, la nouvelle Jérusalem, où siège Dieu le Père, Papa Kisolo Kelelo Kelo, le Fils, Papa Diawana Gangani, et le Saint-Esprit, Papa Diangenda Kuntima. Ici, en l'occurrence, c'est lui-même, donc, dans sa troisième disposition, tel qu'il est en Kamba, qui est en train de nous enseigner, au cours de cette rencontre internationale de l'Union de la Jeunesse Kimwanguiste. Et donc, c'est grâce à mes confrères de la Ratelki Nkamba officielle qui diffuse en broadcast ce live direct de YouTube. Moi, je fais avec les moyens de bord grâce à le relais que je prends et je vous diffuse à travers le Facebook Godidia Congo. Mais pour ceux qui ont les fichiers ou bien qui ont l'internet convenablement, allez sur le. Voilà, suivez. Thank you.
Merci, dirigeant Bokelo Rwanda. Toyo kipe tolandi. Bula wana tawe ko beta. Toko kime la wapi. Komo kile mbiba, pasi rozala. Tango ya ongoyo. Tenge toyo kike, makambo eleke kina uwe, 5 mois. Papa va l'accepter, nous allons nous faire un peu de ça. Pour la crise, nous allons nous faire un peu de ça. Nous allons nous faire un peu de ça. Nous allons nous Passez Rosa, token de ce soir pour la Rosa Bélo. Tango ya roi. Les deux tout raté, saison B. Pour le 27 avril, vous les bêta quitté. Tile le zo bêta te. Tonon en dégénine. Toujours la caca. Anne Zokoya, saison A, ton banda, des roues, vous les Rosa raté. Dans l'attendant, parce que vous les amis, tout le monde va péter, puis c'est tout ça, comme ça. Autre chose, c'est un gros qui savait, ton gros qui s'en goûte. Ce qui m'a les amis, c'est que vous avez raté. Moi, il peut, ce qui est l'équipe, pas si bien pas cité. Ce qui est zangué, pas si bien pas cité. Donc, ma communion, c'est tout ça en passe. Tout ce qui est la même chose, c'est la même chose. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison.